Nazo bandana nuna kusukola biloko na ngapo na kucha na pondu. Nazo bandana nuna kusukola biloko na ngai. Soki na sisi kusukola ngo na kucha ngo na blender. Na kucha ngo na machini. Na kunika yango. Soki na niki yango apre na kusupa ngo na pondu na lakisi. Voilà ba belle dame ba tonton na nga. Na sali biloko na biso na che deja. Awa naza na pondu na nga. Na kacha pondu na ngai nde na ibisaki bino na che chou na niki aubergine na niki ail na niki malongoli kokombre baposo te na kati kokombre mike na niki yango na che na pondu na nga na che deja kib na nga na gu na nga ya loso wana en plus na che deja mafuta na ngai na zoke ndo matisa pondu na nga na moto. Awa na kati ya soso na biso na sina sokoli soso na ngai très bien na tie bepisi na ngai na tie par piquant o ezomona na ya rouge kuna eza par piquant na tie nino feuille de laurier na tie céleri na nga makasa boye po soki soso na ngai toki na kolongola céleri wana après na tuti ai na nga na muscade na mungwa na poivre blanc na ngai na tie pe poivre noir awa na kati awa nde yango nazo tokisela soso na biso soso na biso elembi nde na kokalinga yango tokolanda étape nyonso pondu na en même temps pondu na mape eza na moto ba épices o etikali nde yango na konika yango pona sala sauce na biso pona soso mais pona pondu na ngai biloko nyonso na sina tie esukeli ka wana ti air pondu na ngai kobela voilà. Na che pondu na nga na moto na che soso na nga na moto tozozela na quelques minutes soki soso na biso elembi etoki elembi après nde na okalinga yango so na kalingi nde na sali soso en même temps pondu na nga eza na moto ezotoka soki pondu na nga etoki ebeli pona pondu na nga na che mungwa te na pondu na nga na che mungwa te parce que eza pondu ya kolela na biloko nde na yebisi bino awa na tuti na ai na mungwa na mungwa na ngai en plus pe bepisi na biso o tozotya na kati awa eza deja na mungwa c'est pour cela nalingaka kutya pondu mungwa te soki olingi koinvite ngai epa na yo mpona lia en tout cas nga pondu batya misuni naliaka te naliaka pondu oyo eza nga misuni nde pondu na nga naliaka yango oyo pondu oyo nalambi yango nde nga nalingaka kolia naliaka pondu oyo batye biloko na kati te o Richard, oh, bache, soki biloko ni biloko ni nasepela pondu bache mbisi te, nasepela pondu bache Richard te, nasepela ba pondu bache kaba Thompson wana te, ngalamba ka pondu na nga simple kaka boye, me ebi maka vrema kitoko makasi. Muko msusu bo mekadenga na ebisi bino, boko sepela nango, ne eloko na bino pembeni. Parce que pondu oyo nde zana, soki soso na biso ebeli tokolia na ona pondu na pilipili pembeni na fufu en tout cas na boye bisangai yango bomona ke o bala balu ba bazala minene minene parce que tolamba ka pondu na biso kaka boya mai boye mais na eloko pembeni ou bien soso ya kotumba ou bien soso ya kolamba ou bien Thompson bakalinga ou bien Thompson batumba eloko moko il faut ka ezana eloko moko pembeni ya ona prefera ka na kolia na ngabo na linga ka biloko soso o batu o bayebinga na chaka pondu na nga na liaka pondu ezalana biloko te na liaka pondu o ezalana biloko na kati te
pondu na la lamba ngo kaka boye nde na sepela kolia tokutani soki pondu ebeli bokomona yango ndenge kobima na sani tokutani sima. Voilà ba bonne na biso soso na biso yango yo na minito soso elengi soso na ngai elengi bino mo bomoni couleur epesi soso na ngai elengi Je vais vous montrer la sauce. Bako préféré bali à soso na loso yango na lambi na nga soso na lambi soso na osala ngo ya tomate nga na olia na nga fufu na nga na okota fufu na nga na soso na nga ba lamba bien boko mona yango nde na okota wana o raisonner vraiment koko na nga ya kenda biata na nga azaki soyi Balobi bango pe bazana po sa ba yekola. Balobi bango pe bazana po sa ba yekola. Pourquoi ka na loba ka ba belle dame? Ya on na loba na loba ba tonton, ba belle dame nanga ba bonne nanga ya guide officiel. To ba na zo kalinga soso na minute oyo. Na kalinga soso. Soko o linga no ya soste. O koti ka na oya o kalinga o leli na ngo pondu. Ezana ngo mabete. Bon, soko linga sauce ou bien ozana bana. Okoki ko sala na yango ya kokalinga, après osali yango sauce, olambi yango ya sauce. En attendant pondu na nga ezana moto, nazo calculer kala ba air nanga, nazo kitisa koko na biso zaolo ba pondu ezala na makilate. Eza pena zeite. Pondu ezana makilate ezana zeite po esala 40 esala 3h na moto 4h na moto non pondu na biso kalate nazo kanga risho nazo kanga risho nazo atake non na soso soki na silisi soso na ko presenter bino o etikali la ba belle dame soso na ngai yango na kalingi yango très bien na kalingi yango très bien. Soko lingi na oya okalinga te e yako lamba te okosala ngo bakalinga boye olie na ona pondu na yo eza nango pe mabete eza nango mabete ozomona na kati soso na bibiso ebimisi penza wil te. Pondu na nga na sina kangi yango. Nasina kangi yango bozomona pondu na nga nasina kangi yango en tout cas ebimi penza elengi makasi soki bomeki bomeka kaka ndenga na ebisi bino bomoni eza na mafuta me mafuta ngo ezomona na penza te so bomeki kaka bolandi kaka video nde na ebisi bino nde na sali biloko nyonso na che en tout cas bokopesa nga raison. En attendant, sauce nanga eza na moto. Nazo pesa mbote nangai na ma fille chérie Andrea Naomi. Nazo pesa mbote nangai na beau fils nangai Patrick papa na Teyana. Nazo pesa mbote nangai na grand joueur Akobolo Ramazan Akobolo Kombo ezanga R. Grand joueur na Katia France
Ramazan Akobolo. Na pesi mbote nangai, na fami nangai, tous les deux fami nanga, fami Mukanda, fami Munanga, na lingarabino mingi, na pesi Elise Kayaya mbote, na bébé Eliakim, na bébé Eliakim, na semeki nangai, zebede mutombo, na pesi bino mbote, na kombo na Yesu, na mela biuma, na pesi mbote, na ba bébé nangai, deux fama pasa, ba bébé nangai, na pesi bino mbote, na ebi ke tokokutana na pesi mbote na ngai lisusu na gloria biata biata gloria na pesi mbote na bande konanga nyonso na pesi bino mbote boleke bele mwana tanga bino nyonso ezate na pesi bino mbote na pesi mbote na ngai na bande konanga o tusambela na bango na bande konanga o nyonso tozana na bango o nano asabonete na sengi bino ke bokende ko sabone na guide officiel kuna okuta ba recette o nyonso o biso toza nango posa pesi mbote na ngai na bande ko na nga nyonso ba vazin ba vivine na nga nyonso o nyonso ba ebi guide la canadienne na pesi bino mbote ba mina nga ya TikTok ba mina ngai ya Instagram soko lingo mona ndenge guide la canadienne azalaka kutana na nga na TikTok to na kati ya Instagram kuna ndo okuta na ngai bami na nga nyonso ya Facebook na pesi bino mbote na pesi bino mbote na kombo na Yesu tokutana soki biloko ebeli ekiti na ko présenter bino recette na biso ya lelo. Voilà babenda recette na biso ya lelo yango yo pondu na ngai ya mai mai yango wana soso na biso yango yo. Bomoni keza na soupe ebelete. Soupe eza muke na se o baulie lango loso. Tala muteke eza pembeni wana eza yangai. Na pilipili pembeni. Mama e na maya pio pembeni. Bao ba mela bier. Ba bier pembeni. Vraiment. Abe dam. Po pe sanga deja bon appétit po. Ezo yinda awa penza. Ce qui au salaka pondu ya mai mai na façon mususu okoki kokomela ngai na commentaire na yo ndenge nini oyo salela kangonga na olanda ndenge yo osalaka yango pona ngai na lamba yango boye ebima kitoko okolia yango ngai na lia kango penza bien ata tozolia na bato o baza bikolo mususu tolia kango kaka boye ba sepela nango pe makasi bomeka yango boko sepela nango makasi na kombo na Yesu. Tokutani na nouvelle vidéo. Bye.